Yomo tozuma koki ya konyata mokili lelo, nyata yango malembe. Keba mokili e nyata yote. Bandeko balandi ya Canal Congo Television, balinga lokolo ya Congo Sango, ya lokote ya Lingala mbote, pe matondi mingi bipai binse boziri baku ya kolanda biso, uta Kinshasa, engumba mokonzi ya Republic Democratie du Congo, bana somi ba ekolo, na pesi bino penza mbote. Sango ya lelo tukofungula yango, na ngambo ya parlement, pona kuyebisa na bino te, mona mboka Vital Kamere, Azraki na masolo lelo elongo na mokambi ya Sena mwana mboka Pascal Kindelo kasi pona koyeba makambo kani basolo la ki Fabrice Ngudi Kanzenza asungi biso na bolaye bwansango. Mokambi ya bureau definitif ya Assemblée nationale professeur Vital Kamere elongo na mokambi ya bureau d'âge ya Sena honorable Pascal Kindelo bazraki na masolo mokolo mwa lelo mwa ntukumi bale na mitano 1900 ya motoba mobu moye tozali na mwango. Bokutani bwa bango bozraki li bakuli nzenga mpo ya kosombiti ya makanzi tope ko échanger na mambi matali misala tope ba activité parlementaire ya chambre mibale ya parlement ya République démocratique du Congo. Ezraki penza li bakuli nzenga mpo ya mokambi ya Sénat ya kolo Congo démocratique tale kabongo kotonda botondi mosra monene ya mosali maki na ngambo ya chambre basse ya parlement na sesio ya santé ya misato oye uti kosuka mpe kotombe la eleko ya loi tope vacances malamu na ba honorable député banse ya République démocratique du Congo. Olibakuli yango mokambi ya Sénat honorable Pascal Kindelo alekaki na kuyebisa na mwana mboka Vital Kamere mokambi ya bureau définitif ya Assemblée nationale ya RDC lolengi kani makambo manso mazere kotambola na ndenge ya malamu mpenza mpona koluka kofandisa bureau définitif ya Sénat. Tika toyebisa na bino te bokutani ya mokambi ya Assemblée nationale elongo na mokambi ya Sénat ezele bongo bokutani boye bokosale makambala na mbala tope exercice ordinaire et régulier na komono kote ekolo Congo démocratique ekozala kabongo na parlement bicaméral yoko epai Assemblée nationale mpe epai yesusu okokuta Sénat. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Mokambi ya mblamateri yekolo Congo démocratique mama Judith Souminoa azwami utantongo ya mokolo malelo na buka uviongumba mokonzi etuka ya Sud Kivu bokeboa epai ena bozele penza na ntina ya komonisa maomolulu ya kokanga base militaire ya MONUSCO na ngumba Bukavu. Fabrice Ngudi Kanzenza. Judith Souminoa Tuluka, premier ministre yekolo Congo démocratique asiraki kokoma mokolo malelo na ngumba Bukavu netuka ya Sud Kivu apepai akomona na omolulu ya kokanga base ya mission de l'Organisation des Nations Unies pour la stabilisation de la République démocratique du Congo MONUSCO. Bosengeli koyeba te kokange matope fermeture ya bureau ya bandeko ya Nations Unies ekosalema na libanda ya mpepo ya Kavumu na territoire ya Kabare epai wapi Bintu Keita mokambi ya MONUSCO elongo na bakambi basusu ebele basengeli kozala. Tika toyebisa na binote kokangima ya biro ya MONUSCO na Bukavu ezali kosalema kolandisa na ndenge Conseil de sécurité ekanaki kouta na bosenga tope demande yekolo Congo démocratique. Bosengeli koyeba te oyo ezali bongo mbala ya liboso uta tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aponaki ye mpona kofanda na ebonga ya kokamba mblamater ya ekolo te mama Judith Souminoa Tuluka akoma na Bukavu netuko ya Sud Kivu omonyere mwa ekolo. Sekuna na Bukavu mokambi ya mblamater ya ekolo Judith Souminoa Tuluka akosolola na bana mboka na ntele ya mitingi ya kafukafu oyo kosalema na Place de l'Independance. Tika toyebisa na bino lisusu te Judith Souminoa akoleka kokamba Conseil de sécurité akozala na masolo elongo na badepute provinciaux akosolo elongo na ba opérateur économique ba basangana onte ya Fédération des entreprises du Congo FEC na Bokuse pe bandeko ya société civile. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bemba Chilobo ezali bongo lisangala sika de libotami na kati ya mouvement de libération du Congo MLC mosala mabango ezali ya kobundela lingomba ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo Georges Libenge Babuli.
infatigable fils idéologique ya Baimoto, Monamboka Pascal Gauthier Lukusa Mukendi, militant combattant sans frontières, azali kokoba mosra na ye kitoko awa ngumba mokonzi Kinshasa. Ata komokumba zrakana yango ya Fédération ya Kasai Oriental, Monamboka oyo redoutable mobilisateur ya banamboka ebele aye kolakisa na ville province ya Kinshasa. Bokasi azali na yango na nzela ya dynamique Bemba Chilobo, structure oye salami pona kobundela MLC, pe mokambi na yango prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo Chilobo, lui champion. Bazalaki ebele na mokolo ya réunion stratégique oye salemaki na siège ya mouvement de libération du Congo MLC na Kinshasa Kasavubu. Yango pona kolengele makambo ebele penza ya minene pe ya makasi oye ko salema mikole zali koya. Awa tozaki na kadre ya réunion na biso ya sensibilisation ya ke ya ba membre ya sika pe ya préparation ya activité milumne tozo organisé ya adhésion massive. Pourquoi? Parce que bandeko na biso ebele ba apprécier musala o tozo sala déjà likolo na bokambi ya parti MLC na province ya Kasai Oriental et sika mokonzi ya pesi biso confiance pona ko gérer parti oyo. Ebele basali ba déplacement baye awa mpona koluka musala koluka lolenge nini akovivre ebele mpe baapresia musala oyo tozosala na mpanzi ya Kasai Oriental me basolisita kokota na MLC esika bazofanda esika bazosala na ville ya Kinshasa. Totinda mosusu na bafédération ebele me encadrement mpe basesanta vraiment considéré yango tolikaniseyaki totya en place structure moko ya encadrement ya bandeko nyonso wana de sorte que va se sentir à l'aise le corps à Pébisso, tout pressant que MLC est parti au bâton, ça va se sentir à l'aise. Tikatoye Bissanabinote, si Makaka ya poso mi balé ya kosala manayango, présence ya ba wazalendo de Baimoto, et zere komoni sa manabi touka sambotope 7 provinces ya République démocratique du Congo. Oye zere kope sa penza et like ya makasi, et pa ya initiateur ya lingomba monene oyo, na kati ya lingomba ya politique ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo Chilobo. Mamekani examen d'état mazali kokoba malamu penza neta de mobimba yekolo Congo démocratique mokolo malelo ba yekolo ya kirasi ya motoba balekaki na kosala mamekani yango kasi lokolo ya Congo tokolakisa na bino ndenge kane molulu ya kofungula yango eseremaki mokolo malobi moleki utoki Kinshasa ngumba mokonzi ya République démocratique du Congo tolanda. Baye kolia kelesi ya motoba obite yolo biantei balekaki na kobanda mamekani ya suka ya mubu mokolo mwalelo me mabinga mina lompoto epreuve examen d'état yango esalami ne tande mobimba yekolo Congo démocratique bosengeli koyeba te baye kolo motango nkoto nkama libwa na ntuku mitano na sambo na nkama mwambi na ntuku motoba na ntuku mwambi na motoba 957,986 eleve balekaki na kosala mamekani yango kati ne kolo Congo démocratique. Awa ngumba mokonzi Kinshasa, mama Judith Suminu wa mokambi ambulamateri yekolo Congo alekaki na kobeta piololo ya kobanda mamekani yango na lise Shaumba uyezwami na komini ya Gombe. Ezrakiri bakuli nzenga mpona ye ya kuletombela mokakosoa na ba yekoli banso yekolo Congo démocratique. Elobele na biso etika kili kambo yango koleka lokola mai na mokongo ya libatate kamera na biso ekitaki na bioko bite yulo mingi penza na komeni ya masina wapepa eto kutana kina boko ba yekoli yambote ba kende kosala mamekani mango yoka ndenge bapesa ki makanisi mabango. Totanga kia ne mbimba juanyos totanga ki le 24 toza prête pour nos salles examen. Tout se prépara ki bien, en tout cas tout ça prête pour nos salles examen d'état. Suka ya mamekani, boko ba yekoli bazanga kite kotali sabiso, lolenge kani mamekani mei masale maki. Yoka ndenge balobaki. Bon, premièrement, et pas madame la ministre, non, pisa non, merci kaka. Merci par rapport à l'organisation na ye. À propos yane 2023-2024, après nous ba finaliste nyos. Et puis, pour la bande de biso bazana goma le quoi ba finaliste non souhaité bon kaka ba bonne chance et puis ba protection nzambe kaka ay ba ko protéger ba examen e bande ki ba 10h45 to sisi ba 11h15 donc to mele vraiment te mais examen zaki à 2h lokole yakou
ndakisa yambungwana bapo kambia bapolusi ekolo Congo démocratique bazu mokano ya kobundisa makelele eza na ntango ya moyi tope na ntango ya butu tolanda nanjela ya opération bazalaki na yango na ville province ya Kinshasa commissariat provincial ya bapolusi balekaki kotia maboko na bana mboka baye bazali kosala makambo ya soni makambo ya bosoto na bioko bisika awa na ngumba mokonzi Kinshasa. Talatina bakonzi ya bapolusi balekaki na kolakisa bango liboso ya bapanzi nsango mpona kolembisa makambo ya mutindo oyo awa na République démocratique du Congo. Mokambi ya bapolusi abetaki lokole mpona koyebisa te mosala bazali kosala ezali na tina ya kopesa bato makoki ya kobika na kati ya kimia penza bakoki kondima te ete bato mosusu likolo na misala bazali kosala batungisa bana mboka na nzela ya makelele bisaleli ndenge na ndenge bozali komono bakonzi ya bapolusi batie yango maboko zambi ezalaki kozangisa bato kimia na nzela ya lokito pe makelele oyo ebandaki kobima na ntango bana mboka bazalaki na pose ya kopema na kimia seo libakuli yango bakonzi ya bapolusi batiaki maboko na bandeko basi baya bomoni bafandi na mabele boye koyoka litatoli ya mokonzi ya bapolusi bakutaki bango lokola Adamu na Eva nelanga na Edene kupe te liputa te iloko te bazalaki lokola bamama oyo bakotaki na mayi mpona kosukola. Mokonzi ya bapolusi abakisi mpona koloba te bilamba oyo balati bango nde balatisi bango na makasi zambi bango moko bazalaki kutu na tina ya kolata bilamba na nzoto te. Talanti na mokonzi ya bapolusi ya beti lokole mpona koloba te makambo ya motindo ya boye ne ngumba mokonzi Kinshasa esengeli kosila esengeli kosala nyonso mpona kopesa na bana ya Kinshasa makoki ya kofanda pe kobika na kimia. Makelele na Kinshasa Leopoldville esengeli kosila ezra na butu tope na moyi bandeko ya banganda tope babar basengeli koyeba te ezalaka na tango basengeli kobeta miziki pe lolenge ndeni basengeli kobeta miziki yango esuki kaka na banganda na babar te ezra pe bato ya biyamba basengeli koyeba kotosa makoki ya baninga pote baninga batungisa mate na tango bango bazali kosambela. Asukisaki na kobeta nsete mpona likambo etali bandeko ya Force de Progrès bayeba mikomisaki lokola bazuzi pe bapolusi zambi bandeko ya Force de Progrès bakomaki kokanga bato kosambisa bango pe kofutisa bango lomande bakomaki lokola bazuzi na kati ya mboka nyonso oyo bapolusi bazwi mokano ya kosukisa yango mpona kopesa makoki ya kofandisa bato na kimia oyo bomoni awa ezali bilembo oyo ezali kosalema na ngumba mokonzi Kinshasa epai wapi bapublisite bandaki koleka mpona kobenga bana mboka bakenda kokota pe komona makambo ya salite pe ya soni oyo ezalaki kosalema soki ka kofuti 15,000 francs spectacle na ndenge ya kosakana te lokole ya kongo ndakisa ya mbongwana kaka pona sango etali makelele kati na ngumba mokonzi Kinshasa kamera na biso ekitaki na balabala pe tomekaki kozwa makanisi ya boko bana ya Kinshasa Leopoldville Claude Lola Kinyamba mokano bakonzi ya bapolusi bazwi ya kobundisa makelele na ngumba mokonzi Kinshasa bana mboka ya bayambi yango ndenge nini kamera na biso ekitaki na balabala pe tomekaki kotuna bana ya Kinshasa mpona likambo lyango na boye toyoka bango moko sima na mosusu denge balobaki mileko ya kopetisa baibaza koteka na butu na babar na baterrasse na baeglise makelele oui d'une part azana raison parce que ba eko sonore wana pe eza pe nuisible na santé okomona awa ya école bana bazotanga kuna musique kuna hôpital bato ba malade bazali kuna musique beko wana nyonso tu et ça nuit à la santé donc les gens malades pilotés mais c'est question que bas ça la cas suivi dans vos balades la cas en gros malade que nous tous moi vous allez quoi mes deux côtés du seigneur c'est tout aux alanasé à mes deux côtés et ça la bas moi bas qu'on dit pas si vous kenau kuta la batterie soana la babar wana la bicyclette wana nous c'est tout aux mona à l'affiche
en tête au monde, il y a Motomoro boy, il y a Pakala Sengolo boy, intouchable boy. Alors, au monde, les camarades moto, ma petite sakine à ville, mais à moi, ils ont circulé, à mon soubazo, quand à mon soubazo tika. Donc, deux poids, deux mesures, les amabé, le sembaros à ma mesure, ou en a qui n'ont pas la population assez pile à paix, et un avantage pour la population. Parce que ma kile le pe le kina kisha saminga wana efo ko lo baonte mais to lo bina ministre esengeli ete esengeli kakate ke azwa nino ndingisa ya ko lo ba ke makambu bo ete esa mala na Kinshasa te makambu esa mala Kinshasa mais il faudrait que hormis le fait ko zwa décision ministre na biso pe ba konzi bakoka ko landela yango bati ata basko ba ngole kaka na chaque quartier na chaque avenue pourquoi pas bata la soti décision ya autorité za respecter mais toi si pe na ministre il faut pas qu'on empêche bato na ba sala misala na bango mais faut bon encadrer bango c'est-à-dire pour le lope papa wana zo permettre na ba parents nous sous ba ko foutre la bas na bango classe ba foutre ya bango ba université ba soutenir banda na bango. Voilà ce que vous ignorez. Mais il faudrait que le ministre aille savoir que donc au niveau de la niveau ya beauté ya volume pour vous déranger bani na tenet na ba photo ba ba rezala ba musique ezaka mais volume net na oncle na nga zana na bar na France mais quand na ye volume na ye bi makali banda te soko za libanda mo ko volume wana ezate so le ministre a koto sala bongo e ko zala eloko ya malamu ko na ba ebonse. Toka nisite maloba ya bana ya Kinshasa, bakonzi ya bapulusi ya ngumba mokonzi ya Kinshasa, bakulanda ya ngope, bakosala musala, enge bene lokula mubeko izaliko senga. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Tokende na tsango telebi yamba, pona kotala milulu bandeko ya lingomba siyantiste bazalakira yango na komene ya Lemba. Mbongwana ya makanisi na kati ya milulu monene mpona bososoli ya science chrétienne pe koyeba bosolo oyo ekangolaka elongo na conférence ya Alexis Tshabwila Mayal mabongisi yango epesamaki na likanisi ya deuxième église du Christ scientiste ya Makala 2 na salle nulle jumelle na commune ya Lemba. Alexis Tshabwila atalisi ete esengeli kobongola lolenge ya kokanisa mpe komona. Na ngambo mosusu, mokambi ya ba publication Église du Christ Scientiste, Papa Makengo Mapululu azanga ki malobate. Yo kandenge ya lobaki. On va appliquer 1000 pour mon avis. On va s'en mettre à 200 000.
Le Koléaku Lakisa Yambongwana. Herman Cohen Nazalaki, secrétaire d'État à Kala, Yokolo America, Ndekona, Azalaki na lisolo longo na bapanzi sango ya ACC pe wa patrice ki na bangote ekolo Rwanda ya Paul Kagame ekoki soki mokete kote le manetumba na République démocratique du Congo tolanda bakolo balobate moto oyo azindi na ebale pona koluka ndenge ya komibikisa asimba ka eloko nyonso ata nyoka akoki kosimba yango kaka pona koluka ndenge ya komibikisa Paul Kagame tata mokonzi ekolo Rwanda akomi lelo lokola moto oyo azindi kati na ebale tika te bisana bino te na ntere ya lisolo oyo azalaki na yango elongo na bapanti sango ya France 24 Paul Kagame alobaki yango polele te ekolo na ye Rwanda ezali pene mpona kokota na etumba na République démocratique du Congo. Maloba ya Paul Kagame eleki pamba te. Talaka te ndeko Herman Cohen oyo azalaki secrétaire d'état ya kala ekolo Amerika asimbaki libakuli yango mpona koloba te Paul Kagame azali lisusu kokoka kososola te kati na sanza mpe moi koloba te ekolo Rwanda ekoki kokende na etumba na ekolo Congo démocratique ezali libunga monene mpenza pamba te na moi ya lelo mampinga ya FRDC basili kobongisa yango mpe bazali kopesa yango makoki nyonso oyo ekosala te ekolo ya Paul Kagame Rwanda ekokoka soki mokete kotelema mpona kobunda longo na ekolo ya Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo. Koyoka Herman Cohen koloba liboso ya bapanzi sango Paul Kagame alingi afungola nzela oyo komema ye na libulu oyo akokoya kati na yango. Herman Cohen asukisaki mpona koloba te kala mingi te République démocratique du Congo ekozongela esika na yango ya leadership africain. Herman Cohen a beti sete pona kolobate Paul Kagame asengeli kokeba pona kosimba moto na tango misu na ye moko ezali kotala. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Tokosukisa sango ya lelo bandeko balandi nekolo Kenya pona kolakisa bino ndenge kandi bana mboka batomboki mpamba te ntalo ya biloko ezali ya komata pe misala ya malonga. Ezali sous na kati ya mboka te Fabrice Ngudi Kanzenza. 24 juin 2024 mokolo ya mobilisation ya monene esalami lelo nekolo Kenya bato ebele babimaki na nzela ya bingumba to pe bavile ebele ekolo Kenya mpona kotelemela mwango ya mobeko oyo etali misolo to pe projet de loi de finances 2024 oyo ezali na 3e lecture na yango na ngambo ya parlement. Nzokande manifestation yango ebaluka kina mobulu makasi penza. Na engumba Nairobi pene na parlement pe cour suprême kondongba na esere maki makasi kati na bapolusi pe ba manifestant. Bandeko ya ekolo Kenya babanda ki kobwaka mabanga. Na boye bandeko ya force de l'ordre bazongisa kina masasi tope bale reyel. Ya kozoka bazoki ya kokufa mpe bakufi. Kasi motango ya bato ba ya bakufi na eno eyebanite. Bande komosusu bakenda ki kino na parlement pe sena. Talandenge bazala ki kobuka pe kopanza biloko. Ndeko oyo kutu azala ki kosala nyoso pona kobuka ekuke to pe porte ya sena. Somo mingi. Ata bapulus babwaka ki bagaz lacrymogène. Kasi bato bazala ki seko ya ebele. Bande ko ya ekolo Kenya bazali kolela. Likolo ya ntalo ya biloko. Mosala ya leta izalite. Talatine bele katina bango. Bazala ki kosengate. Ruto tata mokonzo yekolo Kenya. Akende. Atika kiti ya bokonzi. Lokole ya Kongo. Ndakisa ya mbongwana. Lokasa la sangolo ye bandeko balandi. Nde suki si bongo manso. Tulengre kipo ya bino mokolo malelo.
Matonde mingi na mwana mboka Fabrice Ngudi Kanzenza, Fiston Atunga pe George Libenge Babuli, baya basunga kibiso tensango ya lelo kome la bino bisika bozele kulanda bino, kulanda biso bolimbisi na kombo ya Giselle, etoko ekuchu akambaki sango ya lelo, na tombe na bino banso kimia, boboto pe bondeko, omabota mabino.